topesi olokumu kumu ya bangumu molongoli masumu topesi olimemia topesi olimemia mokonzi na kimia je veux chanter la mer. Bonjour, bonsoir, bon après-midi, bonne nuit, dépendre de temps oyo bokozwa biso. Biso za lisanga to organiser événement munene oyo ekosangisa ba chantre nyonso ba adorateur oyo à Cape Town tous ensemble pour célébrer le 12 octobre na City Hall na Cape Town. I have come to invite you to our celebration. It is a concert that we have called Bikelekele, which means the shout of praise. Avec tous les musiciens chrétiens qui vivent ici à Cape Town, en tout cas, nous vous invitons tous. Ne ratez pas tous les hommes de Dieu, toutes les servantes de Dieu, tous les adorateurs, les amoureux de Jésus. Ne manquez pas cette belle occasion de célébrer le roi du roi. 12 octobre, c'est cette fois-ci, venez ensemble que nous puissions élever le trône de Jésus. Invitez Bandokuyeno, invitez Boanako, invitez Batoto, invitez voisins, Moukoui ensemble, il est chikou, itakuwa ni chikou ya matata sana. Yo ozana ndako, bongisa mwana, papa, maman, bongama boya tokuta le 12 octobre na Cape Town. Bien na ezali 100 reines et bongo VIP ezali 200 reines. Venez ensemble, célébrons Jésus. Banzambe, Tomé Bokilisa Beno Kibumbu ya le 12 octobre. Dans cet événement Bikelekele. Beno Nyoso Tobeno Kuisa. Bala Bazambi, Totolo Bikidisha, Milomudi Tokoja Mugudula, Totobisha Zambi, ensemble, Zambi Benish. Nabayi na Kesandela Rave. So I would like you and I to come and celebrate our Lord together. It's starting at 3 o'clock. Billet ya ordinaire za 100 reines, olingo vana na VIP, za 200 reines pour na lokumu na kolo, tokutana biso nyonso to sangana. You are more than welcome. Shalom to everyone. God bless you. Fire!
beta bikelekele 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 bikelekele